Orly Gola, je te réponds maintenant là. Guy Gola, ntango azalaki malade, ton frère azalaki malade. Lelo Ferre akomi ndoki mpo na yo, Orly Gola, mpo Guy Gola akufi. Oui, je vais bien. Ferre Gola ndoki mpo wa nini? Mpo Guy Gola akufi. Mais Ferre Gola oyo, yo Orly Gola, olobi olongwe na famille Gola, olongwe na famille, oya matanga te, olongwe na famille. Babenga yango na français ezali l'abandon de famille. Tu as fait l'abandon de famille. Yo yaya responsable, olongwe na famille na yo pour kufeli leki. N'importe quoi, hein? Orly Gola, ofandaka mpe na mikili oyo Ferre amema yo. C'est toi oyo Ferre azwa yo, amati yo na avion, oketi mikili, ozalaka na mikili na mbongo na yo. Ozalaki na kina awa, Orly Gola chanteur, osala test na Quartier Latin, Koffi abenga na yo te. Soki oyemba ezalaka facile komela le padre. Koffi olobi na benga na yo, Parce que lelo leki akufi, olozala yaya, orassembler baleki na yo, parce que c'est l'union qui fait la force. Yaya moko boye, mutu na lokola esala bien te. Orly Gola, mutu na yo esala bien te. Pourquoi? Yaka na caméra samedi, omona pentacle na vis-à-vis mpo nazobeta misiki lokwa edingwe ndenge banda kokweyisa bato. Nazobeta misiki ya tic tac. Soki otuni atulaki yango so te, wana ndoki na kolala ne chambre moko te, mpo komona banguma bazobima na bamiri, bamakambo ebele ebele. Makambo oyo aloba yango, mambo bakisi, ozondima kisi te? Oh. Bona ndimi, kasi sikoyo esali nini? Kisi ebetaka miziki ou vrai, ou vrai ou faux? Oh, yo ozokende na nga mama ebele ebele. Ngai aza moto ya pentacle, na kokufa na pentacle. Eza makambo na ngai, naza nango, na kotika yango te. Kokufa na pentacle eza makambo na ngai, naza nango, na kotika yango te. So oza na tembe, yaka na caméra samedi, omona pentacle na vis-à-vis mpo nazobeta misiki lokwa edingwe ndenge banda kokweyisa bato. Otia ndeko no Ferre Gola wapi? Ozo expose ndeko no. Donc Ferre akomi Lucifer ya Orly, Ferre akomi ndoki, Ferre amema na poto ti okomi fier epa yo bino litambo. Yo ozotoleka na TV te ndeti nga sele mokulu. Nayebi na ngai yo te, nayebi yo kaka na badédicace à travers mon ami Ferre Gola et à travers Guy Gola, que moi je reconnais quand même qu'il y a une personne à la famille Guy Gola comme on a Isa Orly. Mais voilà, okebisa ndeko na yo Ferre lokola ndoki ya monene, lokola Ferre ata mpe eza bongo. Tu sais pas que la famille est sacrée. Balobi ya sike ye nini eye? Greatness Congo TV. Greatness Congo TV. Abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini? Makopine, omoni kaka ndoso abona na nzoto ya Ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko badini afuta ko ata chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV. Bagag, bafilme, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na. Babi, abonnez-vous massivement parce que vous avez décidé. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce na logo na rouge ting ting. To s'abonner na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême. Yo nde makambo. Bon mona bagag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kana Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Omona na droite bakomi na anglais "subscribe". Na français bakomaka "s'abonner". Tobiki musapini na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga na aéroport. Où nous tu voyages, comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV. Abonnez-vous massivement. Bella. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus, vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Bonjour Kinshasa, bonjour Brazzaville, bonjour Kolwezi, bonjour Likasi, bonjour la France, aux États-Unis. Et bonjour à toute personne qui m'aime. Bonjour à toute personne qui aime cette émission, en l'occurrence Takapela, présentée par qui? Célé Moukoukou. Faut sourire de la Ramon Lix, c'est ça, bien papa Rondi. Et bonjour infiniment à toutes les Brazzavilloises et Brazzavillois qui m'aiment, qui m'appellent de temps en autre. Je cite rapidement, plateau de 15 ans, Mongali, Gamboma, Poto Poto, Wenze. Là, ce sont des gens qui m'aiment et qui m'appellent. Et bonjour infiniment à... Et je ne peux pas oublier ma famille, hein. Ma famille est sacrée. Hein. La famille est sacrée, on ne peut pas la massacrer. Bon week-end à mon papa, chéri, papa Zenon Moukoukou, et maman Perpétue Mbanza. Et à la star préférée, la star spécifique, Elenette Moukoukou HM, big up à toi, ma petite sœur chérie, et Sarah Moukoukou, Raïssa, Elenette. Là, ce sont des gens qui m'aiment. Et son a poussé le somo Kyobo, et mon ami patron par excellence, Junior, eh, Bafana, Bafana, Moumoné, Yami José. Eh, big up, c'est quoi, on a robot, ça n'a pété à la personne qui a créé le film de Jésus-Christ, gloire et qui a mouini. On a battu dans la carte. Donc, le nom, on a poussé français, français, il que on a tiqué en haut. Et là, maintenant, c'est le Moukou qui a yamba moutouté. Émission a capé là, yamba moutouté, lélo. J'espère que pour le moment, je suis en noir. Nazana une mauvaise chemise noire, c'est très mauvais, c'est trop bizarre, avec une chaussure sale, noire, lunettes noires. C'est juste pour faire voir à toute personne que je pleure ensemble avec la famille Gola. Et mes condoléances à Papa Hervé, Ferré Gola, les padres. Naza vraiment na mawa, et douleur ils a partagé na famille na yo. Et muso na robo sanate, Guy Gola, tozolela ensemble. Bon, to tena moke na makambo etali liwa ya camarade na biso, ya frère na biso, ya star na biso. Ya liboso aza nanu musicien, aza langa nzembo. Na lingala nde tolobaka, aza langa nzembo. Nous sommes censés donner surtout des considérations à Baoui. Et moi je dis à chaque disparition, il y a une nouvelle apparition. Donc Papa Hervé, Moli Moyagi et Pemanakimia, Zala Moutou, Zala Mobali, qu'on perd de ma qualité na ote Papa Hervé. Et sur ce, il y a un biloko moko eza très important, eza que tant to kufaka, tant to kufelaka, na sema liwa na biso makambo ebele eyaka. Papa Wemba aloba yango ke awa soki moto akufi yake na ye, mais na sima ya liwa na ye makambo ebele eyaka. Lokola azalaki négligé, lokola balingaki ye te, lokola akufi mpona boye, mbongo akisi ezalaki te, azalaki hospitalisé bien te. Donc tout ça, ça vient après la personne est partie. Alors maintenant, je m'en vais rapidement pour m'adresser à qui? À la famille, précisément ou particulièrement à l'aîné, grand frère, Nakombo ya Orly Gola. Orly Gola, ya Orly. Est-ce que oyebi que oza grand frère? S'il vous plaît, il faut qu'on se le dise, s'il vous plaît. Je n'ai jamais mangé un rond de Ferré Gola, moi, c'est les. Ferré, c'est un ami. Hein, to solara na ye, to solara na bien, to yambanaka, to solara ba photo. Si j'ai besoin de bien une émission, to solara vraiment à l'aise. Et je fais ma photo, ça illustre, on a Ferré, na Guy na Sima. Pendant que je parle, à image, Gloire Kiamouini, on balance la photo, on a les padres, na studio, na RTNC, avec Guy Gola, si ma Ferré Gola. Bah, je vais dire quoi? Tant que Moutakou Faraya Orly, Oza Yaya. Oza Yaya. Okoko leka na télévision te, po oloba ba oyo okoko loba po na frère na yo, à l'occurrence de Ferré Gola. Orly Gola, grand frère. La personne est partie, Guy Gola. Est-ce que tant que moto akufi, Babilo koko tenir et pas un frère nanga, je cite son nom, Noli Tambo, yango kolobaki yango vraiment. Et Orly Gola, ba Gaulois nyonso tout na ba Gaulois. Parce que ba, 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 parce que, attends, le rôle hormis ba Gaulois. Nga za Gaulois te. Bato ba tanga ba ba Gaulois te. Est-ce que ba, ba biloko tenaki wana na émission, hein, sans aki na se ya ba émotion, na se ya ba tension. Il ne faut même pas passer à la télévision. Et voilà maintenant, t'as la connerie, t'as idiotie. Excuse-moi, hein, ba terme, hein. T'as la idiotie. Oh, mission la télévision, grand frère, il y a Ferré, grand frère, il y a Orly. Non, Orly, tu vas taper à côté. Bon, je vais te dire une chose. Orly Gola, je te réponds maintenant là. Guy Gola, tant azalaki malade, ton frère, azalaki malade. Lelo frère a commis ndoki. Mpo na yo Orly Gola, mpo Guy Gola akufi. Oui, je vais bien. Ferre Gola ndoki. Mpo nini? Mpo Guy Gola akufi. Mais Ferre Gola oyo yo Orly Gola olobi olongwe na famille Gola. Olongwe na famille oya matanga te, olongwe na famille. Babenga yango na français ezali l'abandon de famille. Tu as fait l'abandon de famille. Yo yaya responsable olongwe na famille na yo pour kufeli leki n'importe quoi. Hein, Orly Gola, ofandaka mpe na mikili oyo Ferre amema yo. Non, s'il vous plaît. Kindoki ya Ferre ebika mpo nani Guy akufi. Mais soki olobi Ferre aza ndoki, moto ya liboso akoyela bien eza yo Orly. C'est toi. Oyo Ferre azwa yo, amati yo na avion, oketi mikili, ozalaka na mikili na mbongo na yo. Ozalaki na Kina wa Orly Gola chanteur, osala test na quartier latin. Kofi abenga na yo. Soki oyembelaka façon comme le padre. Kofi olobi na benga na yo. Parce que lelo leki akufi, olozala yaya, on rassemble baleki na yo parce que c'est l'union qui fait la force. Yaya moko boye mutu na lokola esala bien te Orly Gola. Mutu na yo esala bien te. Pourquoi? Moi je suis chrétien. Moi je suis chrétien pur nga. Et te lokola journaliste bozala mwana bazala ba PD hein. Ba journaliste obi oyebi wana ba PD wana. Nga na hein oh chrétien donc noko yaya oyo. Je sors d'une famille chrétienne. Nga. Na lokola ba PD na bino te boyebi yebi wana eh mama mibale. Non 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 non. Je te dis boye ne mobali oyebelaka mutu. Non. Non. Otia ndeko no Ferre Gola wapi? Ozo exposer ndeko no donc Ferre akomi Lucifer. Yorli, Ferre akomi ndoki, Ferre amema na poto. Ti okomi fier epa noli, yo bino litambo yo. Ozo toleka na TV. Ndeti nga sele mukuru nayebi na ngai yo te. Nayebi yo kaka na ba dédicaces à travers mon ami Ferre Gola. Et à travers Guy Gola. Que moi je reconnais quand même qu'il y a une personne dans la famille Guy Gola comme on a Orly. Mais voilà. Okebisa ndeko na Ferre lokola ndoki ya monene, lokola Ferre ata mpe eza bongo. Tu sais pas que la famille est sacrée. Bopesa biso image nini ya Ferre. Ferre aza na ba stade de martyr. Ferre aza na makambo, il faut disque bima dynastie. Ferre aza na problème na ndeko nyonso tu ya Wenge baboyi boye oyo bayembaki balongo longo longo. Mais boboma Ferre. Obelo abengaka ko accélérer mutu. Et ma mutu na liwa. En tout cas Orly Gola nazo teya yo. Ozala yaya. Nayebi que tu as tapé déjà à côté. Ozala yaya. Guy Gola aza na image moko ba balancer siko wana pas gloire Kiamoni. O nga na pesa bino. Na pesi masala nga na mikili. Oyo tu baotala sele mokuu sikoyo bapapi bafe na ngai oyo tu baa na poto ba mobosi suprême bafaki ya Christ pro na inga wana bamasa na ngai balaka na poto so na kebo natali babasi lengi balandri lengi batosha ngiongo na kini baimage na opesa bino eza nini bota nde Guy Gola ye moko azoloba Ferre Gola kaka ndoki wa toboyi te Ferre nde Lucifer ya Orly toboyi te mais tala image oyo Guy ye moko azoloba kota na ndako na nga okolala na nga te omona mpenza donc nguma omona nini mais ntango moto azoloba biloko ya ndenge wana donc Guy asimba na eloko te eloko oyo mpeza na ba retour te mais botika gwa mama na nga botika gwa retombée ya kisi c'est la mort. Moi je vous dis, le musicien, de pasteur, de footballeur, moi je vous dis, kisi retombée nango c'est la mort. Guy Gola azalaki na kisi te na monoko azoba omona banguma na ndako bakobima grand frère akolala nanga te masala nga Mike Nyema na Paris, Mike Nyema de tout le temps de tout le jour, Mike Nyema bon permettre atiano élément wana ya Guy Gola ndenge azoloba na azo répondre Mike Nyema que na ndako nanga kokoto mona ngonga kobima koto mona mais eza ba papa soki Guy mpe azalaki na makambo na ye mike mike mpo aza musicien mpo musique na biso ya kine Orly Gola yo ozalaki musicien ti okima okima kisi baza banganga ba musicien na biso oyo na ya mikie na ya minene baza ce sont des féticheurs so Guy nde aza wana ndeka affaire Gloire Moni s'il te plaît po tomeka kokɔta na moboko likambo naza yango lelo totielanga no lelema ya Mike Nyema oyo. Gigola azo répondre Mike Nyema so okoti na ndako na nga omona banguma abimaka omona bato babana kati ya ndako wana l'image de Gigola et on se retrouve tout à l'heure, c'est parti. Yaka na caméra samedi omona pentacle na vis à vis mpo nazobeta miziki lokola edingwe ndenge banda kokweyisa bato. Nazobeta miziki ya tic tac. Soki otuni atulaki yango so te wana ndoki na kolala ne chambre moko te. Mpo komona banguma bazobima na bamiri bamakambo ebele ebele. Makambo oyo oloba yango mambo ya kisi, mais ozondima kisi te. Oh. Bona ndimi kasi sikoyo esali nini? Kisi ebetaka miziki ou vrai? Ou vrai ou faux? Oh, yo ozokende na nga mambo ebele ebele. Nga aza moto ya pentacle na kokufa na pentacle. Eza makambo na nga naza nango na kotika yango te kokufa na pentacle. Eza makambo na nga naza nango na kotika yango te. So oza na tembe yaka na caméra samedi omona pentacle na vis à vis mpo nazobeta miziki lokola edingwe ndenge banda kokweyisa bato. Merci, merci beaucoup. Je crois que cette image esali plaisir te. Je vous avais dit au début que naza en noir parce que je pleure. Je me souviens et je pleure. Derrière, je m'en vais de ça et là comme une feuille morte parce que Guy, il était vraiment un ami à moi. Namonaki comment Ferre Gola alingaki Guy. Ferre Gola, Orly Gola, oyo olelaka mutu moko. Oza na deuil kwa ya mutu moko ya Guy Gola. Mais Ferre olela nani? Leki na ye Guy, musicien na ye Guy, na ndenge mabe te. E mwana ya mama na ye. Ferre olela trois personnes. Donc pona moko bo partager même douleur na Ferre Gola que petit frère. Et bongo siko so boye na musicien na ye. O Ferre mataki ba avion, nenga mema yo Orly Gola. Bah écoute, ya Orly, yo ya grand frère hein. Tango oyo Ferre a négligeaki Guy, toboyi te Ferre on négligeaki Guy, ça va. Donc moi je fais bien. On négligeaki Guy Gola. Et bongo yo Orly Gola oyo Ferre amema on na poto. Pourquoi pas tango leki on azalaki négligé? Obengaki na poto kozala so ya propriété na poto. Dis-moi maintenant. Yo moto oza responsable, oza na cœur ouvert, olingaka bandeko no makasi, Ferre alingaka bandeko te, Ferre ne ndoki, Ferre Lucifer, Ferre aboma 80 personnes, Ferre boye boye boye. Yo moto mono motu te, yo mwana Nzambe, yo moto ozala na ange Michael. Ntango Guy malade ekomi makasi awa, Guy azokende pa mukuna, Guy azokende boye, Guy azokende boye. Toi tu étais où? Soki otindi leki na yo 200 euros, allez, ozwi ba voice ou enregistré mpo oyokisaka bato na média, n'importe quoi. Moto akufa, moto akufa na kombolo na monoko, akufi na kombo nani? Pecho atiki maloba, atiki maloba, atiki maloba, mon frère, atiki maloba. Na kombo na yo? Akufi na te, atiki akufi na kombo ya moto, mais na ndenge so ya mabe. Alobi moto yango sikoyo nani? Oli atiki kombo abi ata pasi biso abisi mwasi na ye ata totambola nzela amoni motu te ata apesi yo mbote kopesa mbote te atiki abi kokende te kokende te mon frère sika bisanga sikoyo nyonso nakanga monoko mon cher problème nanga ezali na soutenir natindi mbongo so na nga so nangi na mbongo nanga natinda ata petit wana Afrique du Sud ekuti nga na batango na osala te nabisi petit nauti kalunga bi na reprendre mosala mpo na yo nabetaka yo mo vite fait nakangisa la petit namoni ndenge okendela makambo oyo bien te surtout souci na nga abengaka petit wana te abengaka ye te abengaka ye te banani babengaka ye te noli noli bandeko na yo ba frère na yo noli tozala nini banani babengaka ye te noli ba fanatique na bi ya bino bato ya orchestre ya baro banani babengaka Orly Gola te noli e babengaka Guy Digital te Guy Gola te banani babengaka noli noli baza kobenga personne te bao baata l'émission bao baata émission bayima nalobaki naloba vérité banani babengaka ye te ndeko moko abengaka ye te. Donc frère na yo, grand frère na yo Thierry Gola abengaka ye te. Noli nabo nakotanga koma moto te nakoki kotanga bakoma bato so na ezongi so nota bakoma noli nayo so bengi Guy ngaka mna bengaka Guy tokomaki deuxième personne mobenga Guy Bionique nabi Bionique benga Bionique akoma kobenga mama kuta aza kobenga abengaka déjà bo noli yebisanga banana batie mbongo mpo na Guy ngambo natie mbongo na mama moto atie mbongo Orly mama moto atie mbongo traitement na ye na ngambo natie mbongo mpo na traitement misusu batiaka te. Orly depuis Guy akufi avant akufa ti azoleka na période wana nyonso ya maladi yana batika kokutana na Ferre. Ndeko na ngai wana kutu bosana siko pecho wana bosana bosana mon frère bosana. Mosala ndeko na ngai, mon cher. Mosala, mon frère. Mosala. Mesdames et messieurs, comprenez, c'est. Ah, ndeko no te oyo ede frère na yo oyo enregistre bavoice mwasi natindi oyokisaka na presse na média ebon oyo frère amata yo avion oyokisa ya banani frère amema bino kimvuka bomati avion pa bokei na bacheri na bayorli otindeli kino 200 euros 100 euros 150 euros azwa batraitement ozwi bavoice ya mwasi na ye enregistrale oyokisa biso na media mpo tomona moto malamu. Pourquoi pas obengaki ye na ba 200 euros wana? Guy longwa na Kinshasa yango baso approprié na poto, so eza facile, betela Ferre maboko oyo mimona na poto. Lelo okoma fier, ovandi mpe ozwi lelo ovandi mpe oba écoute mpe, écoute mpe, écoute mpe, oyoba yango wapi? Yo oloba osambela, oyembe na dynastie ya Ferre te. Bana poto, bana Braza, bana Luanda, bana Lubumbashi, bana Angola, Guy, paix à son âme. Mais Orly, toi Orly, yo frère en Christ, oyembe na dynastie te ya Ferre Gola, oyembe na dynastie te, yo oyembe na dynastie te. Donc na comprendre na bato babundisa Ferre Gola, moto ya liboso eza yo, wa moto aketo eh oza yo na comprendre elo moko, eloko epolisaka masangu ezalaka oyo eza na kati ya masangu. Ekobomba leki na yo te Ferre, ata Ferre aza sorcier, ata Ferre aza nani, mais na moment oyo ekobisaki ndoka ndeko na yo, oyo mile ndeko na yo eh? Yo mpe sous pasteur Mukuna, yo nanga pasteur Mukuna, je suis dessus hein? Pasteur Mukuna, pasteur Mukuna, je suis dessus. Okomi okota makambo ya famille, pasteur, pasteur sangisa bato te eh? Bokoma soki ozwi moto d'olive, moto otie caméra, mais bato bayaka na église bosambela mpo oyo botia caméra te. Pasteur Mukuna, ah, aseka wa pasteur monene ya mboka na biso egigola azo reconnaître na bavoice atindela ye ngai oyedaki Gigola, pasteur Mukuna. Mais est ce que oyebi ke église eza l'hôpital te? Moto abelaka ozwa au nom de Jésus, ozwa mpe aspirine, Ozwi malade ti osombeli ye impoche te na église na abelanga yaka ne awa, yaka ne awa, yaka ne kite pwani moto azobela te moza pasteur, ozwi mwana ya bato otie na église bosambela ye eponge alala wana wapi? Hôpital. Voilà qui est parti. Pasteur moko nanga na touché nango toyo mingi te hein, na bona nga na touché trop te bamakambo oyo bavoice ebimi mpo na yo hein, parce que ntango oki ezokumisa pasteur Mukuna makasi boye, retombe tozoyela Ferre ne ndoki. Mais non, pasteur, ntango omoni molio mabe, arrête molio mabe. Tu as vu la mort, oui, mais arrêtez la mort et se manifester te. Moto akufi, bon, pasteur, répondre nga Nzambe ni yo osambela ye mpo Guy akufa te. Bino, pasteur Mukuna, répond moi, Nzambe nini yo osambela ye mpo Guy amona liwa? Mpo nga aza Nzambe na nga, naza ba grand frère na nga, ba pasteur Jules aza mystique au nom de Jésus na nzoto hein? Ba pasteur Joël Lubaki hein? Au nom de Jésus na nzoto, ba pasteur Jordan au nom de Jésus na nzoto. Ah, pasteur Mukuna, boni buzoba boyeko, ah, osambeli moto, moto adaye lisu, pasta dia kufi. Eh, pasta, il faut kasuni pasteur Mukuna kombo kuti tangama te, parce que ekio nde mabe eh nayebi te, ekio nde mabe, ekio nde mabe, dia kufi. Tala lema moke ya pasteur Mukuna ndenge alaka kodelivre Guy na bakamera mwa nde pasteur azodelivre mutu, afilmaki yango. Pasteur azodelivre mutu oyo ayebani aza malade, otie caméra, je sais pas osala publicité ya Saint Esprit, ozosala publicité ya ndenge Nzambe agisaka makasi na nzoto na yo, osala publicité ya nini? Bloc ya moni tiaka na image moke mpo toshute na biso ya ndenge pasteur Mukuna azodelivre Guy Gola mpo liwe eya te, mais Guy yango akufi. Image et on se retrouve tout à l'heure, c'est parti. Soki basi batio na nzongo. Si on t'a déjà mis dans une Soki basi casserole, batio na molangi. on t'a déjà mis dans une bouteille. Soki basi bakondelo esili. Si on t'a déjà enterré, c'est fini. Sele tosambeli balobi ke mikolo na ye na mokili esili. Parce qu'on a prié, on a dit que ces jours sur la terre, c'est fini. Bazomona batie esprit. On voit qu'on a mis un esprit, oyo ezomema ye na liwa. L'esprit qui va l'amener à la mort. C'est vrai, maladi ezali komonana te. Et c'est vrai, la maladie, on ne la découvre pas. Azali kolata boye te. Il ne s'habillait pas comme ça. Azalaki na soutane. Il avait une soutane. Moyen alata pantalon na nini ezalaki te. Il n'y avait pas moyen qu'il mette un pantalon comme ça. Ezalaki vendredi, hein? Nayebisi baza na Nzambe boprie. J'ai dit aux serviteurs, priez pour lui. Baza na Nzambe basambeli ti esili. Les serviteurs ont prié, c'est fini. Nzambe ayebisi nga que Le Seigneur m'a dit que baprier mais eloko eza kati na ye bouge te. Ils ont prié, mais ce qui est en lui n'a pas bougé. Eza na esprit moko batie kati na ye. Il y a un esprit qu'on a mis en lui. Baserviteur de Dieu baza batémoin. Les serviteurs de Dieu sont témoins. Oui. Nde napusani nabandi kosambela. Quand je suis approché, j'ai commencé à prier. Nzambe azoyebisa ngai ye insiste. Le Seigneur me dit, insiste avec la prière. Esprit oyo batiaki. L'esprit qu'on avait mis. Pendant que nazali koprier. Pendant que je priais. Ebwaki cri. Il a crié, l'esprit a crié. Nzambe na bino aza makasi. Votre Dieu est puissant. Amen. Tobengani esprit wana na nkombo na Yesu. Nous avons chassé cet esprit au nom de Jésus. Nzambe ayebisi ngai esili. Le Seigneur a dit, c'est fini. Obanda kosambela kaka akoyoka bien. Commencez à prier seulement, il sera guéri. Mais yebisaka bato puisque les makambo mosusu nakoki koraconte bino te. Mais il y a d'autres choses que je ne peux pas vous dire. Asi akendeki. Il était déjà parti. Et ayebaki bien qu'azokende. Et il savait bien qu'il part. Nazosala bino nyonso prière sikoyo. Je vais faire pour vous tous la prière. Bien-aimé dans le Seigneur, Baninga bikati na Nkolo, bozotelema bino nyonso. Alors vous allez tous vous mettre debout. Mokili oyo bozomona eza bien te. Le monde que vous voyez n'est pas bien. Makambo ezosalama. Les choses qui se passent. Eza koéchapper bino. Ça vous échappe. Mitambo boni batieli yo lelo. Quel piège on t'a tendu aujourd'hui? Combien de pièges? Alors biso tout tozosambela mpo na ye. Alors nous tous, nous allons prier pour lui. Que soki basekele. Et s'il y a des séquelles. Soki ekoki kozala bitumba nini. Si ça peut être n'importe quel combat. Aya kotikala serviteur de Dieu. Qu'il devienne serviteur de Dieu. Ayebisa bato sango malamu ya Yesu. Il dit, parle aux gens de la bonne nouvelle de Jésus. Alors tozo menacer. Alors nous allons menacer. L'esprit nyonso. Tous les esprits. Nguya nyonso ya ténèbres. Toute force de ténèbres. Oyo ezalaki largué contre ye. Qui a été largué contre lui. Epakata mbangu. Que ça prenne fuite. Kombo na Yesu. Chef. Jésus. Jésus. Soki makambo ekosimba na nguya na Yesu, nabonganga te, Yesu aza fidele. Tokosungama na Nkolo Yesu, soki na ye te nani mosusu. Elekeli mokili ngai mwana moke boye, nasali ya minene elongo na Yesu. Tokosungama na Nkolo Yesu, soki na ye te nani mosusu. Bapesanga bilaka bakokisama jamais, kasi Nzambe eveke asaleli nga nyonso. Tokosunga ye na Nkolo Yesu, soki na ye te nani mosusu. Soki Nzambe na biso oyo aleki oyo aza te. Ata ndeko basi batiaki na cercueil. Atako a bénéficier na biloko na bango. Ezalaki ignorance. Lokola azwi conscience, akimeli epa na yo. Zipa ye na makila na Yesu. Ntoma Paulo asalaki makambo mosusu na inconscience. Mais okutanaki naye na nzela ya Damas. Lokola ndeko oyo apusani otindi ye na communauté aseka ezala mpe place azozwela lobiko. Tolingaki akotikala temoin fidèle ya Yesu, ya na nzela na ye ebele mpe babika. Nazobenga na puissance nyonso. Bon, merci. Nga mpo na ngai belema moto na mondo oyo epesa ngai esengo wana. Et surtout, la personne est partie. Donc sur ce, je vais dire quoi? Vous le pasteur, boza babateli mpate. Bampate na bino eza biso. Mais nde beaucoup moto ba trouble na ba foyer na biso ba pasteur, na ba famille na biso, na ba couple na biso, ya bino moto touchaka yango te ba pasteur. Ba vie na bino pe toyebi ba pasteur ke boza ba ndumba. Basala Nzambe bozala na bakisi. Je cite pas le nom. Ya bato bana bakisi oyo baza ba ndumba. Mais je vous dis vous le pasteur. Toyebi bino ba couple na bino comment sala te. Edi Mweda aloba na ye Edi. Ve na nga moko, ve na nga moko katiar oyo abundaka mpo na mboka ya Edi Mweda pe so ba mbote ve. Yo bino solaki na deuil, yo bi kaka ve na nga mais zala makasi. Asa so na bino nyonso tout. Bino ba pasteur, tout le monde na basi na ba mituka, tout le monde bozana ba sex tape. Bino ba pasteur tout le monde yango. Tokipa te poto na munoko loba tobanga bino. Mais non, et la vie na bino. Et la vie boza mpe bato nga neti nga sele, je parle de moi, je parle de moi. Nayebi ke eza vie na boza bato. Bopengwaka mpe moto apengwa te kaka Jésus Christ. Oyo mpenza mwa mwasi aye mpenza soki parfum boye te, sambela mpo na ye. Sa mpenza boye te, pasteur, banombre hotel na ye mpenza moke koleka bino te. Pasteur, boyebi ba hotel makasi, bolimbisa nga. Boyebi ba hotel, bokomisa mituka ba hotel. Tokota yango te. Mais soki oleka fene so ba Sarah Mukuku ndoki. Elani talinga boma ya na esele Mukuku. Titi lenga boma Junior Bafana. A papa boni boyeko. So ba succès faire asala ya makasi beta ba sens interdit, ba boîte noire. Faire amemaki ba beta na Zenith, na Olympia de Paris ba beta. Ye akufa te. Yo oli okufa. Yo kufa. Pona chite, merci na batutu bozi tango yoka nga sele Mukuku. Nazongaka nayaki na rekabeka ya Orly, hein. Aza grand frère ya masa na biso Ferre Gola, a soutenir leki na ye Ferre te. Et puis na kamwe Guy Orly okoma na ennemi ya Ferre. Oh, pona ndimo okoma ennemi ya Ferre, ki azonga na kini. Ye mpe mo poto zonga. So pona nga Ferre moto Orly eza nde yo. So pona nga Ferre aza ndoki te. So Ferre azalaki ndoki omona poto te. Mais so pene Ferre yango azalaki ndoki nde yo oloba. Moto Ferre fali na c'est Ferre, le padre, lia Orly. Anga lia yo. Ok, sambwisa grand chanteur ya mboka na biso bongo. Ferre azolela lokola yo olela yo. Bon, bon, ça va. To chute nga na yo. Ya Orly, contribution eza combien? Contribution na otili pona mbongo aleki yo linga mingi hein. Olobi que non, oh nga otindi combien? Oza na mbongo te? Oza na mbongo te ya Orly. Hein? Tala, to tiko pema hein. Tala ba frères na Paris, na Allemagne, na Belgique, tala ba frères aux États-Unis d'Amérique. Et puis nga na matanga avion. Ya Orly. Lela leki no na kimia. Mes condoléances. Kolinga te to changer mes condoléances comme rafale. Tika Ferre Gola kimia. Ferre azolela na kina, Ferre alalaka libanda, yo lalaka na malili na mikili, parce que Ferre amema yo. Ferre alalaka libanda, tonaka bino na sans terrain, tolalaka na Ferre Gola. Yo ono ozolia pomme, ozolia mbala, hein? Ya Orly. Keba kotia Ferre mal à l'aise. Hein? Keba kotia Ferre mal à l'aise. Et yo pe pasteur Mukuna meka babomba ba voice wana, hein? Ya Guy. Po tomoni Guy esika azoloba boye te. Pasteur Mukuna abomba ba voice wana s'il te plaît. Tomoni esika Guy azoloba boye te. Wana eza ba voice wana soni yanga créer compte moko boye, soni yanga voix. Qu'est-ce qui prouve que la voix Guy? Parce que moi je sais en journalisme, c'est des images qui parlent. La voix, on peut copier une voix et comme ce sont des images qui répondent à tout. Papa sana biso yo. Na kanda papa. Bokola hein. Bokola. Merci na mon général Carl Lewis Kinzuma Kokila, quand sonne l'or, je me souviens et je pleure. Lualaba toujours. Merci au procureur le plus frais, le plus fika. Il y a Jean-Jacques Nyembwe. Cassation Fiston Lekela, Badive, cassation Tala batu na nga. Colonel Armand Musunga, FARDC. Hein? Mon général Christian Chiwewu. Tala batu na nga. Boni buzoba boyoko. Tout est bien qui finit bien. Comprenez mon émotion. Je pleure mon ami Guigola. Il nous a quittés. Kogo silence, tranquillisons-nous, hein? Surtout nous de la presse. Il faut que tous la tout la sabato que nous, nous sommes de la presse. Hein? Tout la sabato, tout sabato maele, tout peut ça faire et pas si mingité. Hein? Toi, toi, le makambo yorli à l'obité, yorli, nazo respecte un grand frère. Mais tu as tapé à côté, grand frère. Hein? Quand Guy souffrait, aux ala été. 100, 200 euros, et dans l'autre. Donc, moi, quand mingi grand frère, na ko manquer respecter. Na kaka na cadeau, mais ceux qui n'a tapé à côté, n'a tapé mutu. Je peux avoir la rage au don. Bon, si bon, excusez-moi. Na koki pe koloba mabe. Po na sape mutu, po yorli kuna pa loba mabe. Ye pa za moto limbi so yorli, zwande billet ya kolela leki na yo na kin. Olelo ba non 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 ça matanga te, ne le ndako nanga. Oh, matanga za ndako na poto. Nani mona poto ferre, oh lela wat. Yo lela wat. Ferre ndoki, ferre ndoki, ferre ndoki ba voice. Bye. Balobi ya sike ye, nini ye? Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso ye yo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otuna nga nini? Ma copine de, omoni quand osa abonné na nzoto ya Ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko ba dîner afuta ko ata chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, ba gag, ba film, télé-réalité, comédie ya vie de loin, s'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que vous avez décidé. Greatness Congo TV, est ça anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce qu'on a là, on a rouge, ting, ting, to s'abonner na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, suprême, yonde makambo. Bon, mon ba gag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba, na biloko ya bien, kana Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, au petit Greatness Congo TV. Au moins à droite, ba commune anglais souscribe. Na français, ba komaka s'abonner. Dobiki musapino na s'abonner. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV. Nathan aéroport. Où nous tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatness Congo TV. Abonnez-vous massivement. Belle. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus, vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.